Mosi mosili tosi tolobaki na papa ete jila bisu ye mpe très obéissant avandi na ye elongo na bana na ye. Biso bana Nzambe tokozalaka na mwa likambo moko tokokaka kosala yango te. Biokaoka wana soko ah, balubi boye ah, kuna balubi boye ah, kuna yo obandi kosala mpe propagande na makambo ndenge wana ezali mabe. Tosalaka makambo ndenge wana te, biokaoka. Ezali ntango na yo. Bana Papa Simon Kimbangu, yo ozali tata, ozala mwana moke, ozala mwasi, ozala mobali, ozali tata. Pana nini yo osi omesani na kotambolaka na yo ndenge bana Nzambe bakotambolaka? Yango wana tosala mayele, tozala mayele mpo ete biwokawoka wana ekobebisaka mboka. Ya solo, lelo nde tosali nsinsani moko na kamwi. Soko na defile tozwi 61 millions 645 500. Na nsinsani special totii 21 millions 750. Donc operation oyo ya 100 totii 4 millions 960. Alors en tout totii 88 millions 300. 55500. Mbala liboso oyo tosali montant ya ndenge wana. Kimbanguiste oye! Nani ayibaki nde tokoki kotia mbongo ndenge wana? Malgré mbongo na biso ekomi lokola bato oyo batundi na bakazaka na tongo veste, na 10 heures mosusu, na midi mosusu, na 15 heures atuti, a 18 heures moko, a 20 heures avati oyo ya haute luxe. Kasi ezali nini mbongo tozwi mpo na kotambolisa mosala na biso? Tokobundela yango mpenza sikasikawa. Malgré moke moke toza kozwa, kasi tosi tosali ba depenses, koseka na yango te. Kimbanguiste oye! Nakanisi totia molende mpo ate makambo na biso emonana ndenge nalobelaki na mateyi napesaka. Sikasika tokokabwana, tozonga na bandako na kimia. Bayo tobengaki na mokolo mwa mitano, bato ya Kisangani na Bukavu, bato ya Haut-Zaïre na Bukavu bakuyaka lisusu te. Ndenge na bolembo nini wana? Ba fleuve ozali koya lisusu pia te, malgre bozali makasi. Kasi ba fleuve ezali mokolo mwa bino ya mitano na bato ya Haut-Zaïre na Kivu ezali mokolo na bino. Nakanisi Bandundu lisusu, kasi bango mwa bakoyaka. Ba fleuve lolembi. Haut-Zaïre na Kivu bolembi. Oyo ya Nazareth. O nkumbi ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Toya kozongisa matondi na yo Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu ndenge obateli biso moi mobimba. Tolongwaki ndako moko moko, toya kokutana na esika oyo ya ndako na yo. Ntango tolobaki na yo ete Tata jila biso, yo mpe ovandaka na yo ojili. Yango wana nde tovandi ti na lere boye. Toza na elikya ete manso malingaka yo makosalama ndenge na bolingo na bino. Lelo le premier decembre 1991, nani ayebaki nde tokokuma? Tosi toleki mokolo mwango elongo na yo. Makambo mazali kobundisa biso lelo oyo, l'orgueil. L'orgueil esi zwi batu solo, akobanga lisusu kosala likambo te. Ndenge tata Adam na mama Eve na ntina na orgueil, tozali komonaka mpasi tii na mokolo mwa lelo. Lucifer kuna na likolo, babwakaka ye na mabele na ntina na l'orgueil. Biso ba lelo oyo, c'est l'orgueil ezali koboma biso. Tozali komona bato mosusu biloko bizangi ntina. Mpo na nini ye ngai te? Malamu nde tokufa. Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu, biso bandimi tokoki kotala mutu boye, ah, malamu nde makila ne matanga. Mondimi mwinda, yo moto oza kolobaka makambo ya ndenge wana, yo mwana Papa Simon Kimbangu, mais vraiment ezali mawa. Yango wana Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu, minoko mikolobaka makambo ya ndenge wana babongwani, baza lisusu bana na yo te, pamba te okoki kosalama te bakenda koprepare makambo ya mabe mpo na moninga. Nzambe Tata, Nkolo Yezu Mosantu, okela bango mawa, e benga bango na kati na elanga na yo, ndenge oza kolakisa nga ba scène moko monene. Tika tokokumisama na yo. Ndenge tolobi, tolobaki na yo ete jela biso, yo ojelaki. Sika sika tobandi kojonga na bandako. Jongisa moko moko na ndako na ye ndenge ayelaki elongo na yo. Na makulu, na biloko bizangi biso, yo nde obateli biso. Bele kimia na Nkolo ewumela seko na njutu mpe na milimo na biso. Conference nationale souveraine yango ezali koboma bato. Tala makambo aza kolekaka na Togo. Bele na Togo kaka te, kasi tala kaka na Afrique. Tozali kokita bele kokita. Bato na mayele, moyen kookana ezali te. Mpo na nini likambo yango ezali mwa pasi? Ba mundele bato na mayele baokani. Ba savants bazali kokana meme kuna na lune. Kasi na biso awa moyen te. Moto na moto na mayele na ye, moto na moto na likanisi na ye. Mpo ete batia likanisi moko, moyen te. Mpo na nini moyini Satana alati moto mwindu? Tozwi diplome, toye na yango, totii yango na kati na mur na ndako, bato bamoni, mais na kati eloko moko te. Yango wana, bongola biso nde tozala solo bandimi. Tosengi kimia na kati na mokili mwa biso. Conference nationale yango ndenge obongisili ndenge wana ekosalama na na kimia. Longola l'orgueil, tokende kosala tapage na ba esika tokozalaka. Pele kimia na nzoto mpe na milimo na biso. Kimia na kati na mokili mwa biso ezali cadeau. Banda le Bas-Zaïre, la ville de Kinshasa, le Bandundu, l'Equateur, le Haut-Zaïre, le Kivu, le, le Shaba. Pâques en Gamba. Le prédicateur du jour, le pasteur Sokolo, qui a fait la lecture biblique en ce dimanche pascal sur Psaume de David chapitre 139 verset 1 à 7, Exode chapitre 20 verset 1 à 17, Exode chapitre 36 verset 1 à 7, Matthieu chapitre 24 verset 14 à 21, deuxième épître de Pierre chapitre 2 verset 21 à 22. C'est en présence des trois fils du prophète. Opesi question kati na biso. Lelo toza na epoque ya papa Simon Kimbangu. Kotunga na biso eza na ndelo te. Tala nanu sikoyo tozali na bitumba kuna na ndako ya Mitina. Ndako wana esili nanu te kasi ba tata bazali kobelela ndako oyo il faut esila. Delai oyo tozalaki na. Vanda tolanda maloba. Lokumu ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Tosi tookaki ndenge tata pasteur ateyi biso. Abosani mokolo moye te. Ezali bino moko bosi boyibi ndenge Mwana Nzambe ntina nini ye ayelaki na kati na mokili. E mpona nini ye akufilaki. Manso wana soko asalaka developpement na yango te apesaki ntina. Mwana Nzambe ayaki na mokili. Azwi mosuni na mutu. Nakanisi bobosani yango te, mokolo na mokolo nakolobilaka yango. Awa na kati na mokili, bele bato misatu babutamaka na lisumu te. Nzambe akamati mabele, abongisi mosuni. Mosuni mwango ndenge tobengi ye Adam. Na mosuni mwa Adam nde mobimaki mama Eva. Tosi toyibi mopanzi ya tata Adam ebongisaki mutu, mama. Donc bango bazalaki na ntina na lisumu te. Oyo ya misatu nde ye oyo tooki ete akufi asekwi, Nkolo Yesu. Kasi kokamwa, ye Nkolo Yesu ye Mwana Nzambe. Biso banso tozali persuade que ye azali Mwana Nzambe. Kasi andimi mpo ate azwa batisimo na ntina nini? Mwana Nzambe. Akitaki awa na kati na mokili. Ndenge tosi toyibili yango na nguya ya Elimo Santu. Donc, Yezu azalaki na lisumu te. Kasi akei na mai, esika Yoane azali kobatisaka bato, ye azwi batisimo. Na ntina nini? Ye azali na lisumu te. Donc eloko nini elongwaki na pai na ye? Nzembo epesi nga ba jeune epesi ngai pasi. Koreki. Ale koreki. Yemba nzembo oyo boyembaki. Nakolela na bino. Yezu ayaki mpo ete a sauver biso banso. Bato oyo basalami, Nzambe alobi ete tosala mutu na lolenge na biso. Bato wana ba nani oyo Nkolo Yezu andimaki liwa, asekwi sima na liwa mpo ete a sauver ba nani? Est ce que ndenge tozalaki na bandeko na biso ba juifs lobi awa, est ce que ayelaki mpo ayamba te azwaki loposo na bango kuna? Ou bien azalaki na choix na bato oyo bakoki kozala sauver et bato mosusu batikala bele ndenge wana? Allez ba jeunes. Nzembo wana ekopesaka ngai mawa. Ndenge yango ebe- e- ebengami ete Lamentation.